Bonjour peuple congolais, bonjour bandeko na biso ya Congo mobimba place bozolanda biso na ngonga oyo, topesi bino mbote. Topesi bandeko ya diaspora mbote, bandeko ya Lubumbashi, Kinshasa, Matadi, Boma, Mwanda, bandeko na biso ya Est, tobosani te, topesi bino bambote place nyonso boza kolanda biso na ngonga oyo. Toyaki juste kaka ndenge tosalaka na bino koya toujours ko conscientiser ba jeunes to koloba koyebisa ba jeunes ke kotelema po soki totelemi te moto akotelema na place na biso ba jeunes azali te. Ya motuya oyo nalingi naloba na ntongo ya lelo eza nini? Biso nyonso to constate nini ke na ba parti politique nyonso ba jeunes batondi, mais part ya jeune wana na prise ya pouvoir ezali te. Jeune ye aza wana kaka po abetaka sifflet, jeune aza wana kaka po ayembaka, jeune aza wana kaka po batindaka ye akende obengela president ya parti basi. Or jeune mosala na ye yango wana te. Jeune faut osala nini? Otelema. Jeune faut osala nini? Oloba. Jeune faut osala donc obimisa oyo eza kati na mayele oyo Nzambe apesa yo. Yango ozomona ke yango biso to prefera ke tozala ba activiste, nazala libre ya kopense ndenge ngai nalingi. Ezala te ke non bazopesa ngai maloba ya koloba ki kende loba boye loba boye loba boye, eh. Ngai naza libre en tant que activiste. Soki namoni ke makambo ezotambola te na domaine songolo to mpakala, nakoya na koloba, nakomarche, nakozela te ke non bapesa ngai maloba ke kende loba boye boye boye, eh te te. Lelo oyo biso nyonso tu tozomona koma mboka ndenge ezotambola. Nani ayebi te ke non Felix aye kobomela biso mboka? Nani? Est-ce que po oloba ndenge wana il faut kaka ke mutu atinda yo? Awa donc biso nyonso tu toyebi ke mboka wana Felix abomi yango, abomi yango, abomi yango. Azwi raffinerie ya ba minerais na biso, apesi yango na Rwanda na Kagame. Or biso nyonso tu toyebi ba relation na biso na Rwanda eza ba relation oyo eza kitoko te depuis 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 depuis. Mais soi-disant au nom de la paix azwi raffinerie na azwi ba minerais ekende Rwanda, kuna nde bakende ko transformer yango. Tala niveau siko en tant que jeune po otelema oloba boye, il faut kaka ke pa mutu atinda yo? Vraiment non. Soki totelemi te, nani akotelema na place na biso? Bapoliticien babengaka biso na balabala soki intérêt na bango, soki eza makambo ya seni babengi biso, makambo mpona pouvoir na bango babengi biso. Mais mokolo nini bakobenga biso bajeune tokende to marché mpona intérêt na biso population, intérêt na biso bajeune? Par exemple ke mai eza te, tobima libanda tokende réclamer. Courant eza te, mebala tokende koréclamer. Lipa emati, mafuta, transport, jamais okomona politicien akobenga jeune na makambo ya ndenge wana ke tokende to marché mpona likambo oyo eza mpona intérêt na bino. Jamais. Babengaka bajeune kaka mpona baintérêt na bango. Bajeune mpe lokola toza ba donc mayele mingi te, tozokende na jeu ya bapoliticien. Tobima, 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 tobima na emprise wana ya bapoliticien, tobima na yango. Rien ne va na mboka wana, rien ne va na Congo. Félix, Kabila, association ya bamalfaiteur baza wana te mpona kobosa, me mpona koboma mboka. Yango langel aloba, jeune so atelemi, nyonso to etelemi. Jeune soki atelemi, nyonso to eza ya kotelema. Pourquoi? Jeune aza na mayele, azoluka aapprendre et tout. Eko na kati ya koapprendre na kosala nyonso tu ekozala meilleur. Jeune bakomi kosalela biso na ndenge nini? Tokende kuna, donc toke kolobelaka bango, tokendaka koyambaka bango, tokendaka te. Biso tokoki koyamba baprésident. Outaki ntongo, okendaki, nani akendaki na yo? Nani akendaki na yo? Nani akende ye na yo? Sikoyo ntango tozongo, ntango bozonga, bajeune baki oyamba bino, bopesi ba 2000 francs, ba 3000 francs, bajeune baki otema na aéroport, baki oyamba bino. Eza sens te. Biso tokoki kozala wana te. Biso bajeune, bino baprésident bosala, baprésident bosalela biso. Non, non, botika koutiliser bajeune. Boutiliser bajeune na ndenge ya malamu, boutiliser bajeune na ndenge oyo ke non, bo tomona jeune akomi ministre, tomoni jeune akomi boye. Oui, toningi so batemps na bino déjà eleki. Bosala biso donc makambo, boza bato oyo baza na ntango ya Mobutu, baza kaka wana, baza na ntango ya Kabila le père, baza kaka wana, baza na ntango ya Tshisekedi ya papa, baza kaka wana. Pourquoi bozopesa bajeune espace te? Bozopesa bajeune espace te. Botika biso bajeune, mboka na biso, bopesa bajeune espace. Bopesa, tala makambo bajeune bokoki kosala marche. Eza makambo ya mama nde bakufaki, bamama nde bakufi. Bokoki kosala marche, botamboli mpona nde bamama na bakufi. Eke kaka boye, moto akolobela yango eza aza te. Eke kaka boye, moto akolobela yango aza te. Mabota wana, moto akosoki mpe batiki bana, batiki mibali, batiki mabota. Mais tala, mosusu mpe mama na moto andaki kobokola libota na ye. Mais tala, ake kaka boye. Ya bakonzi ya mboka, mboka ezanga même ambulance apamba oyo mpona mboka ezanga ambulance. Tala sikoyo nde bamama na ebele bakufi, bokundi bango kaka boye, bake perte. Et puis bolobeli yango mpenza mingi te na baémission na banini. Eza bien te. Félix, sala makambo oyo oza, eza responsable. Il faut osala, osala makambo oyo oke opesa soki bamaître Gims, okende kopesa. Eza sens, eza sens. Bamama nde bakufi bongo, fallait tomona président ake korécompenser bafamille wana. Mais tomona président na bamaître Gims bapesa so banini, eza sens te. Botika biso badistraction. 2023 mpe kala mingi te. Donc ozokende na yo na pete nyonso. Soki oke te, tokosala révolution. Donc omata, okita, okokende. Merci beaucoup. Topesi mbote mingi na grand frère Bokeci Wayambo, place ozali, topesi yo mbote. Merci.